Messi tu entende Não trequer, não trequer. Ele só lá vai ter uma tru, ué. Conte te, je suis tombé en diputu. Di bonza di nangai, nguli kande. Na mi pakoli, sombre da mona yo. Na elogia, ramotema nangai. Bolingo nangai, zo soufri na polixion. Asfixie na ma ponsa, va dira va jalou. Y acá to signé de crear el amor na piso. To signé re ya canequina va desempreinte. To arrete rechauffement climatique ya bolingo. Yo nace coche más solo y angoyo. Bonero la caqui. Les miratro, les miratro. Tu sigui avant. En tout cas, merci. Comment vous avez été? Mais c'est des marais qui est au Tikali. Kitsa basaki na bango ba kitsa biloko na biso tu kiti to tigali wana sikoyo. Ouais. Katika tazamba mazamba zaba to tigali wana. Papa Jonas. Ouais. Oso yembo beti concert. Ba bota lote ba sona ba fani ba olia na bango. Asito Congolese, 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 Congolese. You sing. Yes. Yeah, you sing. Sing luambo makiadi. Obani pena lelo makambo lobi makambo na lembi lelo bitumba lobi koswana na baye bamba vanda bi ah it's good song continue. Papa Jonas mbira bavanda bamba odame bandi bayoka gu nzo yemira bango Papa Jonas to yema to bakomisko to komno wa radio ti ouais ouais wa radio sko ba opona banjembo dabine ko yema. Ouais. Ah, pana. Stop. Pepe Kale, you know Pepe Kale. Pepe Kale, yes. Mami, oyo yangai, mwasi nangai, nakobatela. Boni goyemba susu Pepe Kale. Pa. No this song. You know Masua, monano Masua. Monano hoyo ya Masua, itebe konana, bisose nakopo, ala sante. Tobangi wanji sekri. Papa Jonas, tu vas dire yemba. Mon thème appelé à ma maman, tu yembi trop. Ouais. Bismo, on a roulé, kabate l'émission, mon babi. Kotsa bateau, si kabon a gisumu. Ok. Donc, on yemba, on a délibéré à bisou. Donc, ça l'a rappelé que nous avons un sando qui n'a pas de oyo. Donc, on rokota, on lingo lingate, on rodinda. Ouais. Après, nous avons l'année là, titi, obima. Papa Jonas, ton matin à bis, tu commences petit n'a pas de soupe à 2 heures du temps. N'a pas de soupe à. Et pas à Savané. Ok, des pitchs. Par après. Ndeka tolu kwa kubimati. Wewe. Bima, biso mingi na kisasa tobeta la miziki. Biti na biso za rato ya poto. Oui. E pi tozo na bakar. To vivwa ne mga mwa pene ya bo jenosite senga. Mwa propre. Wa biti. Do biti na biso wa nduliste neto kwa lakini yo yemi mwa kune